Merci beaucoup pour rejoindre Abisso toujours dans la politique de chez nous. Tout qui t'a sur terrain pour nous commémorer la bino pena baï politique ya solo baï ça bino vérité na bosembonyo so makambo ko le kanamboka. Lelo to mona ki 24 heures kote koka kité. Na sima ya signature ya accord ya Genève to moni opposition penza et Panzani. Mon amboka Félix a retiré signature nae, mon amboka Kamere a pesi ba raison nae pour nae ba procédure izalaki penza clarté yango esengi que mon amboka Kamere a se retiré na accord wana à Genève. Alors lelo population est commis tellement déçu baza komi tuna est-ce que toza penza na opposition congolaise a wana RDC basu balobi ete mon amboka Félix eza problème ya maturité. Mais sous balobi il y a un problème de charisme politique parce que comment se fait-il base et diriger mon condi, base et diriger chef d'équipe. Et on a tout côté là, moi Namboka Séraphin ou Mbazali secrétaire général, il y a eu deux pèses qui bat ça. Moi Namboka Séraphin a ko meka ko limbolé la bisopena makambwana sur le plan politique. Donc lié sur le plan politique, est-ce que c'est normal? Est-ce que la population compte dans l'opposition congolaise? Est-ce que l'opposition congolaise est en ordre dispersé? Va battre le candidat à FCC Onani, mon amboka Emmanuel Ramazani Chadari. Pe nabongo tokolobela pe à réagir par rapport à appel ya Nemi Moulania Zali directeur ya cabinet chef de l'État. Alors bien été bao baza déçu. Ceux qui de pèse qui bas ça pèse déçu et rejoindre bango na FCC. Mon amboka Séraphin Oumba. Mbote pe boy malamu na maso na biso ya politique de chef. Mbote ndekolanga. Alors nako tala makambo eleki na Genève. Ba opposant ba yokanaki batie mikoloto na communiqué moko songolo et na simanango motna mtakomi na version na ye. Makantinu za nini? Makanisi na ngai ngi mingi na loba eza exercice ya démocratie. Na ndenge te bandeko oyo bazaki kuna basali maponami na bango et maponami wana e rencontrer a sentiment ya base te. Na ndenge nini ke mutu oyo bango ba uti opona eza oyo vraiment base bandako zelate ezala na sondage ezala na popularité sur terrain. Mais tango base et réagir oui, bien que dans la démocratie, même des ports et à voix, ils ont automatique. Tant que base réagir, à ceux qui bango bakangami na signature donc base de soutenir candidat au bango baponagité. Atako bango bakangami na signature wana po des ports ils ont automatique. Bantu bala kisi bino déjà que to landa bino na chemin wana te. Donc ta ezali bavanda parce que deux puissances oyo biso to yebaki na terrain eza Kamere eza Tshisekedi en dehors ya Moïse na Bemba oyo bazaki exclu de ba voix wana eza na perdu te bavanda basolola balukela biso solution oyo population ekondima facilement bavanda tuzo c'est to bavanda Tshisekedi na Kamere autour ya Tshisekedi na Kamere pour wana na lobby ndenge na bandako loba mbala liboso que l'arbitre wana pe babeta ki mabe arbitrage wana ya Mbemba na Moïse et zangaki il fallait même abwanya na yango yebisa bango ke awa réalité eza boye Félix tala Mbemba na yo tala malamu na yo Kamere tala Mbemba na yo tala malamu na yo pona biso tomoni boye mais bango bona bazana baza ko tuna compétition tende fallait to ba éviter biso eloko yo po bango ba yebi ke population eza ndenge wana po ngai ndenge na zana boyebi na ngai oyo ya muke. Ce qui n'a rien à faire au Colo Équateur, par exemple, l'Équateur, il faut au Solana Bemba. N'ingana yebi. Ce que l'on tient au Colo. Solo la makambwana nyoso ya candidat ya. On a lobby arbitre, on a bango bazaki concerné te. Bango il fallait ba éviter biso catastrophe oyo. Et ça peut catastrophe peut-être que liwa eye wana te to kobongisa. To za ba politique to kobongisa. Te obeba te. Pour ces ambale boso pe beba te. Tobandaka tozaka soki dynamique nini oyo rassemblement au rassemblement kasavubu au ensemble au monite ke biloko ne botaka kaka
et botami morne et koufi et bandeli. Donc la politique hein, tout ça ba dynamique. Il y a une responsabilité ça pour nangai lelo. Jean-Pierre, Moïse, Matungul, Félix na Kamere autour ya ba mi balé wana auto ebike population ezo zelantre mi balé wana batala mbeba ya oyo zanini malamu ya oyo zanini tomeka komitia sima moko na bango po ba bossa na pété que tant tozolo ba candidat commun ya opposition ba candidat baza 20 oyo opposition tant bino bovandi 4 bolobi bisonde candidat ou le candidat commun ya opposition pour na batu 4 par rapport à 20 ezape tina nini tina ya poids politique parce que bon négligé ba wana 17 ba bazana binote ba 16 wana bazana binote bo moni bangote bango pe batute mais tant bino bolobi candidat commun bozo ndi responsabilité parce que boyebi que ce qui okena kifu wana makelele moko betaka kaka vital ce qui okena na Kasai obenga Kinshasa wana baba Congo makelele betaka Tshisekedi soki noke na Équateur ndeko bemba oke na Katanga olie muke wana Katanga tango no sulu ba province mususu Moïse mais Congo yango wana te bavanda baluka solution tozana no retardé mais ko lukela biso eloko basali bakendangi nde mabe ezaki eloko ya vote te po même na classe tozana ba oyo ba bon premier, ba bon second. Mais tant que raison lobby était que moi namboka Félix Tshisekedi selon l'analyse ils a ko fingate bobi était aza penza na maturité politique te. Limbola malamu pour ngapena peso ya no ninge sengi. Nalikambo oyo wapi yo lobby aza na maturité politique te. Na ko changer na tango basisi maponomi wana na Genève na interview na ya lobaki ko sala toi convaincre base pona bandi ma candidat commun et les gars quelques heures tout lundi na ba ndela manaka ba radio mosusu wale ngi ko lobate ke ezangi maturité ezande azana boyoki ebele ya base ayoki linde base po angaka kende na schéma wana tiwapi eza pembala liboso te pourquoi pas avant kende kuna a consulter ki base wana te politique sala maka tango sala ngona batonyo sote la zingana zongi so na histoire tango zolo ba maturité politique kondo Etienne Tshisekedi wamo to vandia watozo la conférence nationale Mobutu a économé mbalaka 17 heures ono to nommé premier ministre bon mon réaction population là la libanda na limité on a professeur biso makamwana te to la conférence nationale tongo réunion donc batu balala libanda ngape na lala libanda wana combattant to lali libanda na 12e heure 11h 12h c'est que dans le bibo population est boy to bazong sa signature Mobutu wana et si la kapé bongo donc eza manque ya politique ya maturité te eza de écoute ya population mais bo se pela écoute boza mkonzi ndenge wana oyo ya jour batu bakosala marche avec poni basali marche oyo ya kotumbaka parti politique bongo tozo mokonzi ya bongo te mokonzi ayoka mone mambolika ilobi mokonzi ayoka kate mokonzi ayoka ka boka nisi tango yo mone mambolika ilobi mona mboka eza pemba la liboso te mais ça signifie que mokonzi ayoki te kotumba pine eza réaction ya population spontanée mais andimeli ayoki geste wana eza oyo ya bino te ba yebiso ke non 3e mandat te ya lobi ngai na kosala ngo 3e mandat na kosala ngo kaka o batu bakufi abeti message abeti gaz lacrymogène ndebo conseil bozo luka ndingo mais population eza mokonzi eza oyo ayoka eza alors c'est un exemple na ngai na sala na selon ngai mais lokola boboyi OK to luka solution soso yango na bokonzi oyo ya démocratie ko tout sens na ngonde yango wana le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. Yo kanisa te peuple ya Kinshasa na Kasai ndo bengi peuple te eza Kinshasa na Kasai te continuité peuple Félix ya Kinshasa na Kasai ndo bengi peuple Congo mobimba oyebinde munene ya IDPS te Congo mobimba IDPS eza parti oyo eza représenté partout popularité à mwana mboka Félix Tshisekedi ekoki komema epena na bokonzi lokola tata wa ekolo soko zwi mutu moko na Kasai pe Tshibala rumna tie ba base a créer ba UDPS Tshibala
wana eza kaneti peut-être moi licho muke oui tondimi mais moi licho muke eza licho te tozongela IDPS eza même pas IDPS eza même pas makambo ya Félix na Chibala to biso ba oyo IDPS eza kaka ndenge bandaka ya 13 parlementaire wana IDPS eza na socle nango donc baza eza pe bato baningana pa pamba te na IDPS bato baningana pa pamba te bozoni c'est bon bozoli ya Kabila PPE ememi bato batika kaka stable bongo bakolia mbongo ya Kabila yesiko Kabila pesa bolé soki 3 millions pesa ka bango siko yo pona ni donc yende azoko banga bango poko yo pela yo nanga bakopesa nga 3 millions bakopesa yo wapi bobike musubo boza makasi te bobike bokoleka te bobike Shadar ko battre bino yango Shadar izale tozoko finga population congolaise soki Shadar azoleka olandaki na stade lo salemaki ya olandaki na Mbujimai akasha la bonne yango tozoyebisa bango boye bapika po tango tokoya tokuta masolo ono la caisse ya banque centrale eza vide te wana mbongo wana soki bazi basakana nango bayeba basala audit non primature te Congo eza makambo tozokende kozwa bokonzi nyonso wana ya nyonso mpona kosalisa programme ya IDPS eza makambo ya primature te toza na vision ya primature te parce que primature effectivement ekozala conséquence ya badepute oyo tokobimisa eza objectif cheval de bataille te primature soki ozala badepute ebele yebaka kake eza ya bino or soki bozwi na présidence programme na bino oyo ya parti esimbi pour nous mpona biso IDPS occasion oyo ya kolakisa na miso ya bato pe ke IDPS eza parti na projet de société nango esengeli azwa présidence azwa pe na bainstitution mosusu ekiti mpo ayeba kosala équilibre ya pouvoir na ye mondire politique yango mwana mboka Séraphin Umba mwana mboka Félix azosala ngo mpona baclan na ye moko boye bafamilier na ye moko boye non wana bino peut-être bino nde bomoni parce que ngai nano naza familier na ete mais tozosala politique elongo soki otali baallié otangi bakombo ya baallié wana na IDPS même bacadre na IDPS wana eza oyo bino bozokanisa te mpona nini parti ozala ebanda na baprovince nyonso lelo yo okanisaka ye azosala ngo na bafamilier na ye non eza peut-être étoile na ye nde epesi lelo étoile na ye nde epesi lelo baluba baba congolais te si baba congolais kaka sur lelo ya na hiérarchie à parti baluba na baluba on dirait politique en moi na mboka fa la za raison c'est sous politique pour un intérêt général te to commencer à politique parce que raison na point nini bon le biké ba politicien congolais tout ça sur une classe politique à malonga na RDC parce que to comme go c'est sous politique pour un intérêt général ya population te to comme la population te tout le monde a intérêt à base na biso nde boza koloba intérêt à tout le monde a base te ce que vous allez sous leader on a base te vous allez sous leader ya wapi yango ki leader eza base mais ce que base ce que za na base te ce que yo kolakisa intérêt mboka ngo yo kozango wapi eza notion ya likolo kaka boye ya mupepe non eza notion za na assise nango réalité au palpe OK place okuti base OK place okuti was OK na république oyo ya biso ya Congo tango zolo bakaka na soki na Kasai aussi okenda na Goma okuti siège ya IDPS te okenda Bukavu okuti siège ya IDPS te okenda Kisangani okuti siège ya IDPS te okenda non nazolo ba siège ponga na sala na élection wana te na ko biso ke ba voter boy pour autant que tozana na fédération na Mbandaka tozana na fédération na Kisangani tozana na fédération na Bunya donc pour nous IDPS eza partout donc wana bokasi siko ya ba fédéraux na biso. C'est ça la différence. Mais quand on parti oyo, eza soki kaka na scène de awa et suki wana yo lo bakeno rivaliser les lots 36 ans d'élite, ba lo bakeno biso bon, pona nini biso to kokumbela bango. Pona nini bango bako kumbela biso te. Mutuna eza simple. État des droits eza nini ko respecter mibeko, ko respecter ba accord, ko respecter ba engagement. Na Genève, moi na mboka Félix Tshisekedi mokoloto. Mais na simanango a retiré mokoloto nae. D'où IDPS ezana lokolo ya o bango ba Kabili ba respecter mi be côté moni ko lobeza ko tali ko tsamusa penaliste moningi za passer siko mubeko nini oyo eleki mubeko ya congrès na fonctionnement ya parti politique mubeko nini oyo eleki mubeko ya conclave Genève ezali nde espoir ya population espoir ya population
espoir la population na biso espoir la population kasi espoir la population na biso eza Félix Tshisekedi te on andaki sondage awate biso to tozola yango oh mon mboka Séraphin Umba sondage esalemi na bino bato opposition mais pour sondage ya mindele te kaka sondage wana nde oti Brésil Olivier Kamitatu azana loboko na sondage wana kasi pona nini otia Olivier Kamitatu azana loboko ya sondage wana ye kaka mutu azana sondage oyo esalami na Brésil mutu wana oti oleka ye mutu azaki na sondage kaka ozaki na Macron na France Macron aleki biso ye kaka vous avez fié sur sondage à 5000 personnes kasi personne n'a pas ezaka représentativité eloko wana oyo kaka sondage zwa kaka balabala oyo tuna oyebi Shadari oyebi Tshisekedi oyebi Shadari balabala ozwa kaka sondage ya balabala na biso ya mokuse ntango kosuka kuna kozwa résultat non ezaka mutuna mwana mboka la mère Menda lobi moto azana motu ya sondage wana Jason Stearns wana abi Jason Stearns wana sali sondage parce que babengana ye na mboka oyo ezalo wa côté totanga bakombo ya bato mosusu te parce que bango pesa makanisi na bango azolala pongi ye ezaka ya nyonso bato basalaka ezalaka mabe ya ye nde eza malamu ti lelo ya koyebisa biso sondage uti koloba ke Shadari aza premier alors que eyebani ke mutu wana nano ayebani même pas au sorte na ayebani na mabe na kobwaka lacrymogène na baeglise na koyebisa bato bofinga bamama baninga yana koyeba na wana ya mabe wana eza eloko ya komema non ezaki expression ya kolakisa bato ke toboyi eza kaka mpona makambo oyo te tosala yango ntango balingi bachambarde constitution awa te bato batumbaka pine te mais machine etelemaka te machine etelemaka mwana mboka Séraphin yo sengi na osengi na baimboko baza mikila lopoto kuna basolo la lisusu pendant que tolandaki mwana mboka Martin Fayulu na bitando ike alobi ete 5 leaders batikali babengi ye pona ko apporter appui soutien na bango na ye Martin Fayulu azati sikoyo candidat ya opposition koto yo pe Félix Tshisekedi na Vital Kamerhe basali pe kana bango quand muso eza kan ya ba Marie-Josée Ifoku pasteur Théodore Ngoyi sko wana mwana mboka da bombole azana raison kolobete opposition bo perdre déjà bitumba opposition eza parti politique te opposition eza ba parti politique ebele na ndenge bino kaka bolamuki bo créer parti politique na bino boyeba ke na mutu na bino conquête ya pouvoir eza pa na bino moko so be bimoni ke bozamuke boke ko benda baninga to sangana poto longa mais soki esali ke bosangani te mutu na mutu ko récolter munene na ye eza pe ya kolela te jour population komona ke na parti oyo nde sengeli bakokwela ebele wana pona nini alors mama pona nini ezaka lelo olamuki lelo ba démocrate baganye olamuka après 5 ans ba républicain baganye okasi ba bota makande ba républicain ba botami si discours na bino ya mama na nde osala ke batu bake gauche to batu bake droite donc wana eza problème te to perdre élection soki événement moko esalami lelo awa et puis miske que vieux mot qui ande aza populaire boko situka kaka papa yendaleki elle ni ko ba pe que vote à un tour muto majorité nda ko la premier ba ki baza pe belé ba candidat mais muto bo facilité pena Shadari o ba lobo fongoleli autoroute à monene non aza na mbeba ebele wana soki wana koloba ke fongoleli Shadari couloir ça signifie tozo ko finga ba congolais donc congolais a mis éviter qu'aller à 3 fois par jour te congolais a mis éviter qu'à kenda hôpital ya malonga te congolais a mis éviter que salaire na ye o ya ba fonctionnaire les salaire o ya tia carburant mutuka pendant une semaine donc congolais a mis éviter pour moni Shadari kaka aponi on eza ko bosana tika makambo ya ba tika makambo pas César na Congo pas César na Congo makambo ya ba dauphin papa pas na Congo te kene na Éthiopie kene na ozokende musika Éthiopie tango susu moi na zelo nde sala bongo katisa na Rwanda omona leta ndenge ezalaka katisa na Brazza omona leta ndenge ezalaka katisa na Tanzanie katisa na Zambie biso tozana libolo te oyebi kokiolonga Afrique du Sud wana lelo okomi Lubumbashi lelo mais siko longwa Lubumbashi koma Mbujimai ina Congo Airways kasi ya non nazolo ba kama mituka te
Congo ouais c'est ça pepo voilà la pepo ils appellent à muke compagnie aviation en mboka tika kotanga kangote okoka soni so ke na Rwanda okoka soni omoni compagnie na bato so ke na Brazza okoka soni omoni compagnie na bango tika botika kotaka kabiloko wana ezaleti omoni bébé mwana mukopese ba bonbon opese ba bonbon mais okanisi ke mwana wana kio vivre na biloko eleki ba bonbon po amoni kaka bonbon wana tika biloko wana zo exemple ozaka na Kinshasa na ozana na Congo. Nazo exemple Bunya, oza Bunya okende isiro, il faut bima Uganda po tambola bien. Okoma la isiro. Mais soko koti kotia kisangani 3 semaines, 3 mois. Maagi walikale. Non, maagi walikale kuto ekoma kate. Ponzele zate. Congo est un pays continent oyebi. Kasite ezo senga bakonzi oyo baki Rwanda ekota combien de fois awa? Kasi ezo senga bakonzi oyo baki komisango village. Ya mwana tango zolo ba même bakambo ba dauphin bozo tanga wana. Non, kofinga ba congolais bongo te. Pourtant ko congolais a boyi 3e mandat, a boyi li 3e mandat. Yo kanisa ondimeli dauphin na yo. Yo moko nano yo ndeto boyi 3e mandat to boyi, poto boyi. Musale za bien te. Tango ko ponela yo oyo biso poneli, biso to betele maboko. Ndebo lo bakeno ba baza desi baya na FCC. Mwana mboka Séraphin, oyebi ke bango baza mieux préparé que bino. Batia centrale électorale, baza ko sala avant que tu campagne banda, baza déjà ko leka na ba province ko sensibiliser batu sur candidat na bango. Mais bino ti lelo boza ko potana. Boza ko potana poto. Te tala tozana ba candidat sur le plan de députation nationale partout. Donc bato wana ozomona ba candidat wana eza machine et partout parce que IDPS besoin ba candidat partout eza machine électorale yango na yebisa ki yo parti no soyeba capacité na ye na capacité na yo na ngona suki lisusu na yebisa yo geno il faut ba force réelle wana Félix Kamere Moïse Bemba force réelle batala consensus ba bimselo kwa solo ke okende osala jeu oyo ekoya ko benda biso na transition mususu ba congolais balingite réalité nde yango wana soso Félix l'équipe bosa campagne on a ni na ba $1 bozo cotiser les wana ba député politique c'est un peu ba moyen bon compter sur ba député te problème wana eza problème na IDPS se poser ata mukete na ba $1 bozo kangisa IDPS se poser ata mukete omoni Félix peut-être batu bozo zoyer po tango papa kufinde bomoni Félix mais yeba ke mutu wana za au moins 10 ans conseiller diplomatique à IDPS à l'étranger. Donc au ba voyage oyo nano même dauphin na bien soko kota Angola, Rwanda, Uganda, États-Unis ba place nyonso wana. Donc agenda ya mutu wana eza munene. Eza munene makambo koto ya mbongo botanga ngote. Bon na koteka mbogo pa ba Didier Render, c'est pas banani. Eza koteka mboga te. Eza koluka kobongisa ndembo kango. Pesa. Mboga moko te evivaka ngo moko. Epe même États-Unis wana azana banyongo. Mais aye ka fwe suka kana mboka, bien bozo mema ngo libanda. Cuisine interne bozo mema ngo libanda. Na dossier nini? Parce que makambo net makambo ya ba Genève. Soki Jean-Pierre Azaka, soki Moïse Azaka, to ngoke to seneri na Genève. Parce bino batu botie batu libanda to kendo landa bango poto solola. Soki bazaki awa berende to makambo na debete na zongeli makambo ya lo bakende batu bakende FCCT ko kende FCC ezaneti check na bino eza ko mona na déjà bokendeka na FCC bokota bopona Shadari bongo to continuer boza primature parce que bon via primature bandakala que Shadari ezaka kaneti ba candidat oyo ubimisi candidat bokomi ko tâtonner to sala nini tina yebisoli kambo moko ti il y a 3 mois Shadari rêva jamais que la présidence de la République. On est là qu'on est sauté en rêve. Oh, il y a besoin d'opposition, on a eu donc jour où on rêva, il y a 3 ans, il y a 5 ans à la présidence de la République. Oh, il y a non, à rêva non noté. D'ailleurs, des tinga où na rêva non comme médecin, comme singa aux médecins. Na n'engeni. Donc non, na ko mandat, na ko classe il faut na kota classe. Il faut na kota classe. Yo na no rêvaté au cause de la présidence de la République. Non, mutu na kuto avant 2 semaines avant babi misa soi-disant dauphin mutuna na yiboko batuni ozaka loko wana te tete wana za pour biso pona biso c'est Kabila ou rien de mutuna botir biso président ya procuration non population yebi Shadari na kubwaka bagazi lacrymogène na koloba kofinga ba mama ya baninga na kopesa ba musicien mbongo na balabala na kubwaka ngona stade ndenge bozomona na kokanga ba journaliste oyebi na kindu akomi kaka iloko ya mugabe bila akolakisa ngongolo ke ye za ministre intérieur akangi ba journaliste
azana ministre intérieur bongo comme président de la République mais beaucoup kanga radio na bino et mon be côté to komi penza na suka maso na biso to mai bon mwana mboka Séraphin Bazali secrétaire général ya IDPS Kibasa mwana mboka Séraphin Mba merci beaucoup pe message na yo na ba mboka bon bai kampeko bai kampiko makasi na politique tozaka olimisi muke ezaka bokwei bonamuki o elekaki lobi o eleki na Genève eza eleki ese eleki total liboso Tokyo po bosana to bosana ngo eza eleki eza kana neti utenike salamaka Mobutu na musée utenike eleka musée pe akenda to banda makamususu donc dans peu de temps nazo senga na yebi pe Félix na Kamere il faut bavanisa masolo babi misala service candidat oyo to ko soutenir biso nyonso po toyeba kolonga bitumba oyo ya gestion na koboma mboka ndenge tozomonango de la candidat ngoti mbula nini parce que déjà campagne électorale les akala mingité to comme na suka maso na biso politique de chez nous merci na César Okenge derrière la caméra merci na Chris Business et tokutani bongo na mikolo ezali ko